etonga moke kobanga te. Amen. Abi etonga moke kobanga te naza kati na yo. Amen. Oza yanza. Tolia mukolelo eza toli moko très capital. Protection divine. Amen. Kobatela ma ya molimo. Abi nani aza kati na yo? Yo po oza kati na nani? C'est que moto ye moko avandi na tolia lelo azoyekola. Naza kati na nani? Nani pa aza kati na nga? Pote tolia lelo eza na zuwa te eleki zuwa lokola moto oyo asali eloko na ye. Moto asali eloko na ye azaka na zuwa makasi koleka bato bazoya kotela eloko oyo bango basali te. Amen. Est-ce que vous comprenez nango? Moto oyo asali eloko na ye azaka na zuwa na eloko ne makasi. Pote ende bi valeur nango. Ezo lokola mama boti mwana na ye quelquefois forme bino bozomona ya mwana na ye ye azosepelaka na ye pote ebimaki na nzoto. Eso comprendre nango ha? Amen. Yango moni Nzambe aza na zuwa na kati na bongo no makasi po toze ekelamu na ye. Po yende asali yo. Ye aza na posa no makasi, aza na zono makasi. Mais Satan oyo asali yo te, aza na tina na yo te. Mais yo ozolinga mingi Satan oyo aza na tina na yo te. Po alakisi owolo mpe palata ya mokili. Ndenge alakisaki Yesu. Abike no, soki okosala boye, soki okomitika na likolo, na kopesa yo mokili mobimba lokola libonza. Amen. Abotali ke moto azolobele bongo, kaka yende moto ase likolo na se. Seki yo, bazopesa yo bozwi oza na kati na nzoto moko. Parce que Nzambe asali moto na mabele. Kati na mabele eza na nyonso. Eza na or, eza na diamant, eza na minere ebele. Kaka kati na mabele wana, likolo ya mabele, bandunde ezoboti. Likolo ya mabele bambuma ezoboti. Likolo ya mabele banzete ezoboti. Kaka na mabele ane moto azosala ndako azosala makambo nyonso. Siki basala na mabele oza na nyonso na kati na yo. Le vrai agronome ya kobimisa yesengo na kati na yo, le vrai agronome eza Jésus Christ. Eza Nzambe. Ozokende kuna epa banani, ozokende kuna epa bademo, ozokende kuna epa bakamisala molili. Bo bazoya kena babimiselo bambongo bowa ebangisi yo. Babimiselo biloko bowa ebangisi yo. So mone ekoti kati na yo, yo moni bango kwa bango nde bakobongisa vi na yo. Amen. Makambo ya mosuli tozomona, me na molimo okozala lokola Nzambe alakisi na molimo. Nzambe alakisi na molimo boloko prison babuki, me bato batikali kaka kotelema bo. Ezondele bato baboyi kozala libre. Baza condamné na kati na boloko na moto azopesa bango lipa na condition asepeli nango po ete bafutisaka ikura te. Asepeli nango po ete afutelaka ndako te. Base asepeli nango po ete afutelaka mai te. Seke na molimo ozosepela makambo mosusu oyo na molimo ezopesa yo na musuni kaka, me oza sérieux, epo oza sérieux ozomona nango normal. Opa na musuni ozolela. Mais na molimo kuna oza na kati ya boloko na babuki deja. Mais yo bima ozala libre. Pote ozala libre otambola esu bakanga lisusu yo te. Il faut moto abuki boloko wana yo ozala simane mpona kolanda ye. Amen. Amen. Moto akufi miso. Tango bafumole miso. Baratimai afumami miso andimaki kolanda Yesu masi. Pote abwakaki mato na ye. Abwakaki kilo azalaki nango. Abwakaki makambo amabe ezingelaki oyo epesaki kilo po ete atambola te. Epesaki kilo po ete aluka te. Tango abwakaki yango epermetaki ye atelema alanda Yesu. Tango akomi pa na Yesu masiya, Yesu atuni ye olingi nini? Abina mona. Tango amonaki nzela ya kolanda ya solo. Nde alandaki Yesu libela. Ebosono tango aumeli na ke ebosono na ye azoluka solution kotelema mpona kotambola. Mais tango akutanaki na Jésus Christ, tango abikaki atelemaki azwaki nzela kolanda ye. Ata bato bazimbisaki ye, aza magicien, aza na rien. Nga litomba na nga po ete nazalaki ya kotambola te. Amen. Nazalaki ya esengo te, oyo apesi nga esengo nde ye. Soki bino bozalaka bato na solo, kala oyo ngai nabimaki na mokili ti na ngongo ya kobikisa nga na liboso bozalaki bato ya kosala ngai lokola ya asali. Contraire kutu bino bozalaki nde koutilize vi na nga. Bozalaki kozwa bozwi na nzoto na nga. Bomemi nga boke kotiaka esika moko boye nasengaka mbongo. Mbongo wana nazosenga bino bozozwaka yango bozosalela. Eloko aveugle, baza na aveugle na bango, na ndako, ba utilisaka ye mpona kokende kosenga mbongo na ba magasin. Ezwaka ye batie esika moko boye,
azosenga mbongo bato bazokabela mbongo me eza na bato oyo batambwisaka ye mpe bafandi na pembeni bango nde bakosala kalkile ya mbongo soki bebisi yo oyo eza ka 50 akondima mpe eza 50 eza $100 oyo eza 20,000 akondima mpe keno te oyo eza 100 francs zoka nde eza 20,000 seke basala ekalikili moko ya mobuluka bongo sikoyo bazotuna ye okolia nini okolata mpe ndenge nini bo o moto amonaka te ata otindi okolata ndenge nini ye susi ne kaka ayokelamba na nzoto amen nde ayebi keno nalatelamba ata ebisabi elamba olatela eza chere akondimaka eza chere mpo ete yo olobi ke eza chere me lokola miso eza kofungama te mwayeba eza amen buya biloko akoyokango ka na lolembo ntango suku ya biloko azoyoka na lolembo wana baye kotiela suku ya mopaya me biloko eza na kati yango eza modele moko na suku wana te azolia kaka mpo ete bapesi aza na shwa te soki mpe ata atomboki angangi akokende wa me yesu ekofungola miso mpo toyeba nzela yango abi lelo amen na kati ya bana israele abi nazali mokeli na yo ngani na kobatela yo bisika nyonso tozotambola kobanga te mpo naza na amen eloko nini sikoyo boye moto alongwa pene na kolo moto alongwa pene makambo na solo mpo ete mokili ya lelo kilelo oyo elongole na kati na makambo na bosembo tala baskandale ezosalema ebele na mokili na kombo na yesu na kati na bamangombe ebele ezolongola bato kondima oyo mpa nzambe azaka nzambe oyo azali yo eza na bato ebele baoyo bazoyeba keno misala oyo ezosalema eza misala ya molili tebile nzambe alobaki yango bien makomi olobi abi bilembe koya na kati na liloba na nzambe po ete ebele na banganga bakimi mokili bakoti na nzela ya liloba na nzambe po ete baya kobebisa kondima bana na nzambe sikoyo ntango yo ozomona bilembo wana eloko nini yo kokende kolanda ngo po ete okima bosolo na yo ovanda na ndako abinga na kobondela esu te makambo ya bapaster makambo ya boye amen suka nde ifo sosola nano ete kati na yo oza na nzambe ya solo nzambe oyo boye aponaki toma bolia atie liboso atie pene ya apotre emanda na kati ya lingombo oyo boye ya bima mouchoir amen me lokola ye azalaki kobatela maloba na nzambe kati na ye atambolaki na maloba molimo atonisaki mpe na molimo ata nde mapengo ezalaki wana amen ye ayebaki kobeba so moke te yango wana na zuwa ya mokeli na ye abi tata longwa wa boye na kati na yo nazosala lingoma munene na kati na ye libota ebimi libota munene azwi molimo wana apanzi yango molimo mosatu kati na bato lelo oyo obengami lokola kolo amen kati na yo po ete yesu aza kati na yo abikeno soki yo okotambola na molimo okobika na molimo okozala moto na esengo po ete nzambe aza molimo esenge na bato basambeli na molimo mpe na so yango monikeno bambiskate bamakambo ebele ozokutana nango na se na moi ozolula satana na misala na ye po ete oyebi ndenge nini ya koluka bonzambe eza na kati na yo te po ete esalelala ozolula moto mosusu na kati mpe na liloba na nzambe abi nazala ata lokola ye me lolenge atambolaka na nzambe yo tukaka otyolaka abi wana mpe yaki bosato eleki seke moto na mokili soki otelemi kaka na objectif na yo ya bakritike ya koluka koyeba makambo oyo etali yo te na kati na bato amen okopenga mokolo nyonso okoyeba bosolo te place ezali me soki makanisi na yo mayele no ezongi na kati na liloba na nzambe otambo na kati na kobanga nzambe ndeko okoyeba keno ya solo nzambe azali po ete omoni makomi ntango ka baotangaka likomi yo mwana na nzambe ozokomprendre keno te message oyo eye kolobela biso boye seke nzambe ekoyebisa ngai abi keno ye asali ngai lokola asali nga aza no na zuwa na nga esika oyo soto na kotambola kozala na nga ndenge oyoki wana keno mama aboti mwana na ye ndeko bokozala 20 na ndako me mongongo ya mwana na ye na kati ya probleme ya kolela litoi na ye koyeba mpe motemeleke mwana na nga ya bongo te amen akoyebaka eza mwana na ye epi ndenge motema na ekotravaye ekokesana na mwana voisin ndenge azolela
ekokesa na mwana songolo moko azolera ndenge motema na ekotravaille. Amen. Akosentir na motema na ye eloko moko ekati makila kia. Et puis manifestation ya motema na ye kozala différent par rapport à ba problème ya zwakata mosusu na bandeko na ye na baninga na ye. Mais oya mwana na ye ekosale matata même ekozanga kolia akozanga kolia. Sikoyo yo moto oyo na lokeli te obimisi ne moto nzambe nasali moto na kati na yo oza na zuwa bongo sikoyo asali kolona se oyo asali yo mobimba azala na zuwa no na loyenge ni omoni kanda na nzambe place ezobeta bato na nzambe ezopesa bana na nzambe passe mpona nini obosani keno oyo akeli yo aza na posa na yo ata nde ozokota na kati na kaka na mabe ye azaka na posa na yo posa na eza nini ato soko koti na mabe o reconnaître mabe na potika ozonga na zero pote mabe ekofuta kaka mabe liko pesa esengo te yango moni ke no mabe na kati na moyo na se ya mokili awa basali yango boloko soko osali mabe bakangi bakose boloko sibidire mabe nano na se na moyo bato bazokotisa yango bato na boloko ebongo nzambo asali koyo na se oyo apesi makanisi ya koyebisa bato keno mabe eza mabe nzoto ya moninga ebongi na konyokola yango te nzoto ya moninga ebongi na kosala yango mabe te soki okosala mabe yo moto soki eza bosembo soki okosala mabe kanda na nzambe ekozala likolo na yo saki bato ata bakango na boloko saki ata bato bamaltraite yo saki bato bakota no lesika kokono paka nzambe ye moko akobeta yo. Amen. Amen. Nzambe moko akobeta po aza na zuwa na yo yo bosalaka te olobika naza na ngaka mondimi natambola nga lokola nga na lingi nazanga mondimi atambola lokola na lingi nzoka nde mondimi na solo aza moto oyo atalaka liloba na nzambe vis-à-vis na comportement na ye liloba na nzambe vis-à-vis na vie na ye po ete ayebi te ngonga nini oyo yesu akoya kozwa ye fe du monde oyo bato bazozela fe du monde eza fe du monde ete ya bikeno ngonga oyo bwe biso tozozela oyo tokozala biso nyonso tu na lolenge oyo tozokanisela. Amen. Fe du monde elaka nango yo ozata no pene te ya koteli keke kozala na mosuni boye na monani na nzota mosu ya mosu abi bilebo tozomona eza nde bilebo akolakisa biso ke suka mokili ezali me suka mokili na yo moto ezali kokabwana na nzoto na mosu liwa na yo nde elakisi na ofe dibonde na yo po ete soki molimo elongo na nzoto makambo na moto mpe senesi siko makambo ezosila na yo na lolenge nini ozosilana na makambo na lolenge nini. Amen. Amen libota. Amen. Ozosilana na mokili na lolenge nini ese kosilana na mokili na kati ya liwa moko ya mabete okosilana na mokili na kati ya baprobleme moko oyo ekokotio na kati na boloko ya misala mabe na kati na molili oyo kolongwa to moke te tala omoni na se na moi eza na makambo mosusu bato mosusu basalaka yango bazoyebaki oyo nazosala eza mabe. Amen. Eza na makambo mosusu bato bazoyebaki oyo nazosala eza malamu epuis eza na makambo mosusu yo ozomona mpe yaki naosala malamu mais eza na bato bazoyebaki ozosala mabe. Joueur aza na kati na terrain azobeta bale badrible na ye bapasi na ye makambo nyonso na ye ye azomonaki azobeta malamu mais entraîneur. Amen. Coach ne ya libanda tala bite ozobeta mabe alongoli ya remplacer mosusu bafanatike oyo bazotala match abisoki topoli mpo na ye mais ye banda bomonaki azosala effort malamu bato oyo ya libanda bajijaka bino bandimi na yesu bajijaka bandimi na yesu koleka ndenge moko ozosejije bakakolaka makambo na yo koleka ndenge moko ozomikakola bamonaka badefo na yo koleka modele oyo ozomimonela yango moni na vi ndimaka critique na vi soki bazokritike na kati na likambo ndimaka luka kososola mpo tozonga na nzela malamu mpo te na vi soki ozotambola na nzela malamu ndeko ozoespere na lipamboli bamata bakita oyo apambolaka